aza te, moto akoliango aza te. Omoi lelo, lelo eza lelo, loko opesi position, loko opesi position nde boyokanelaki lelo samedi nge na kobeta mwasi, kobeta mwasi. Omoni lelo bokoboma nga. Tokolela bamama na biso, bamama ya leki batiki biso. Tokolela tokokanisa bamama, bamama batiki mokili ye, mokili ya pasi mpe mawa mingi. Toleli mingi, toyembi makabi, bana potopoto bazwi lobiko. Mama Gabi, toleli bamama nyonso, bamama ya baza ya mafenyo. Tosepeli bakolisi bana afope na Gabi bakomi basi. Tokolela bamama na biso, bamama ya leki batiki biso. Tokolela Magabi ye, tokokanisa bamama, bamama batiki mokili ye, mokili ya pasi mpe mawa mingi. Toleli mingi, toyembi Magabi, bana potopoto. Bamama, sango nini? Kimi ezali nango na nsima kaka ndenge ya bapaya oyo, mama, mama ya ami d'enfance na ngai, sœur Gabriel, oyo mama na ye, mama Therese na ye, baza na mposa bakutana na pasteur, basunga yango. Namemi bango yango na ye na Mama Theresia. Papa. Mama Gabriel, na yambi bino kololi. Amen. Mama Theresia, nazoloka. Na ye tokutana pasteur mpona problème ya mwana. Aza vraiment na problème sérieux na mobali na ye, yango naza na besoin ya pasteur. Mama Theresia, lelo eza journée pasteur ayambaka, mais pasteur lelo akoyamba te. Eza vraiment journée na ye, parce que pasteur aza na réunion, moyen akoma eza te. Soki akokoma, ezalaka na pokwa. Parce que toza mosu na pokwa, totuka mosika mona. Mayambaka deux fois par semaine. Lokwa yambi lelo te, seke sûrement samedi akoyamba. Wa tokozonga so ata samedi akoyamba ne bino. Problème te. Nakasi mama, oyoki ngai, ngai nakokóma na place ya pasteur te mpo nayamba bino. Likambo Pasteur kaka. mpe apesi nga consigne moko te, yango wana ke samedi bozonga, koyamba bino. Mama Suzi ayebi programme. Ok. Na samedi na Mais naza na baproblème moko très sérieux, naza vraiment na problème très sérieux. Samedi na oya ntongo ntongo, nakangeli yo déjà place. Ntango okoya comme ça, yo okota moto liboso, comme ko pasteur ayambaka bato bazaka Mama, ebele. Zala mokimia, zala motema pio. Solution nayo eza l'église. Amen. Ntango okutana pasteur, okozwa solution. Ye ancien ye pasteur. Ah. Merci. Ancien tikala. Moto aza kaka motoma, moto aza kaka motoma. Lelo elongi ya meme, elobi ya nkoye. Lelo motema ya bien, lobi bololo. Mosala kobongwana lokola caméléon. Banango mawa duke. Lebidiaka na Sergi kalibaka na ngai kala, bayina ngai yo, mobali aboya ngai kala, nakoyebaka te o. Likambo nasala eleki lelo mbula 10. Mobali akangela ngai nkanda na motema. Tokolia, tokomela, ata nasengi pardon, ye na motema boya kolimbisa ngai. Aye koboya ngai se ntango nalingi ye mingi o. Angami amiokwami oyo oima oyoyo. Mobali atiki ngai bolingo na lolemwe. O mama, libala epesi ngai pension ya bomwana boye oyoyo. Mobali akabi ngai kando ndamba mbanda eima. O mama. Je moyen pas comprendre oh. Mama oh, oh. Ah, je mouri cadeau eh, eh. Oka. Kinshasa bazwi lisolo ya kosolola kombo na nga esili ye mm, mama banda na nga kuna kutu ya moleko okuta bilamba ebele parce que si nabengaki pito bianche na belgique mobali ya nadege bianche nayesaki atinda biloko ekita partir ya luanda parce que ntango yo okomaka nyonso bien kobosana nga te mpoza bomona okei obosani petit na yo lobi 6 heures déjà il faut ozala libanda mpona ba embouteillage po atondaka te atondaka te wana atie basiya partout partout mais match ya lelo totango na ndako mais koma totala ngo na palais nakokende wapi po babi nani lelo nani dieu merci mokani ana 3 ngombe ebengi mpenza te ngombe ebengi ngombe ebengi mangenge ebengi lobi kino dieu merci mbokani aotya 3 pasi euta pa nani chancel mbemba ah chancel mbemba eh, trésor putu mpe Oh. Azo soutenir bango toujours ah, na kasi kutu babi abeta bongo mulumbu Youssouf. Ah Youssouf. Aza na international. Oui. C'est qui? Oui. Bonjour. Bonjour. Oui, bien. Mais faut bengaka ti eza ndako ya baparent moi bavisite moko normal normal mabe te naza na visite moko te ke soki ya ndenge nini hmm. naye nde koluka modero hmm. aza te mais kota aza osopi masanga boye bapesa nini ozala na wana ah, soki bapekisi ope bamasanga so balolanga omoni ekomisaka o lokota yango kasi pamusa banini ti no bebe no bebe no bebe no bebe otika ngo ndeni pamusa na pamusa na pamusa na kota sa kuna chambre pamusa na nuti ma chambre chambre ye moko ofandako ah so namonaki kaka naoleka na nzela kaka ah, esalami ngo na soni atondaka te atondaka te bakoma obenga nga bongo bakoma obenga nga bongo mpo ya nini mpo na ya mode eh, christian nasali ya mode nini ya mode deux jours yango azomonana te na ndako banda bimai na ndako ah bon deux jours yango papa nga mpe naobengi ezoleka te nazoluka ya mode azomonana te nga abaki te prise de finition na nga eza awa ezalaka te naza kaka mwasi na ye ata problème yango ndenge nini ezali naza kaka mwasi na ye shuga bino bapeti na ye bokonseyaka ye te nga na conseyaka nasolola na ye mais yo nde sikoyo nde eleki ser na ngai eza nini nazonga kaka na kati ya makomi nani christian mabe ndenge est ce que bino bosokanga na mobali kote infidélité ozalaka no nango te mais aime sexuel oza eza eleki trop c'est pas bien nde dernièrement tozalaki na ya mode na nini na baro nani adrisha motomete asala vie mpe nakondi ta démarche ya vie bongo eza mabe eza wapi mabe ezali okima ndako boye nde nabengi mame mili nzema mama likelemba mwasi atus pepe ya mbetolo nake kotushe ntina deyo brondo ya tous pepe ya mbetolo babi na nga bayebi sika molingo te bazobenge telefone ezoleka te naza mwasi nde naza mama mwana ye aokima nga boye mpo na nini nasali ye mabe niniobebe baboyaka mwasi bakangi na mobali okoki mpe kolimbisa ye mabe nakokenga na nini na nini asali nini okangi na eloko te mais trop sexualité yo ndenge ozala na beja beja zela bino ndenge ozala na shoga boye yo ndenge obake bosalaka eloko te kosala biso tosalaka mso kutu deux mois mobali na ngai tosala eloko moko eh! ah mais oui ngai oyo deux jours kutu nakoka te deux jours nazomona kwa une année naki osala deux mois eza pa baparent na biso eza pa baparent te eza pa baparent nayebi te souci na ngai souci na ngai eza ochange ochange na mwa mokie mais nabongwani nabongwani mwasi azalaka ntina ye awa deja mpona change naoki baconseil ya bato ebele noki baconseil bato ebele opesaka baconseil mama na ngai ibrahim kashita na mwasi na ye mifi oyebi mifi oyo ya na nani ya na christelle Ah, mifi kashita mifi kashita bauti kosala mariage babengi nga ye moda soleil na bango nayesi bango na bilo kwa nalinga mi ba 4 ba 5 nakiti na 2 demi ah no olobi na biso sikoyo toyebisa ya mode yo change okiti na na change nakiti na ngai na 2 demi deja na change na ngai chaque jour soki eza yango de demi na nanga likambo mosusu akosala te ndeko na nga mwasi bozala na place na nga vraiment naza na susi ya mobali na nga nalinga kumaka bamibali ebele ebele te bino boyebi bokanga nga na mobali te toyoki deja nga naza mpo baparent te obenga ye shoga nayebi ke okozanga na change mpenza nakomi motu nde naza ndenge bayebelaki nga wana akanisa teke naza bongo aa mobali na ngai nazoluka ye shoga nayebi ke yo omona ye yebisela ngai epa na bongwani natiki mabe nakoma osala malamu Obini esekoma tikotake obi ntango azolobaka ekiti na deko edemi osaka na bima obini mo ntango atelemi yango abenika azoloba na monanisi comprendre te. Sikoyo olinga obima nde ye aza na bakema kanda azalaki na bakema obima susu ah ya mode ye abengi yo eh, non oyambi te oyambi te ya mode oyo eza badistraction lobi ntongo etana osima nzela okende ce sont des distractions akende oyebi nini ntango abengi lisusu ah C'est pour toi. Hein, moi, je... ye soki oza na lia na bacaprice makasi yo tozali tolamba madesu nyonso oyo c'est pour toi chéri mange sisa mpe mwa biloko yango oza kaka concentre na tele papa mwana na ngai liana mwana ozolia te Hmm. Bazanga ba papa. Alingaka boye. Biloko natiaki na agence ya Ousmane Frappe. Hmm. Hmm. Parce que ba agence na Angola eza yango mais eh, eh, biloko ezokoma succès. Dieu est grand. Ousmane ye Nzambe osali grâce. Oui, nayoka témoignage na ye. Ousmane Ousmane Frappe encore Ousmane Fred, Fred. Eh. napesi yo numero na ye benga wana benga ye na bato na na lwanda florette mayele faya tindela nga bakabine donc nde naza boye naozanga agence nini na kotya yango biloko so ekei na baagence ezowumela wumela kaka un petit mais costaud hmm. bato bakanisa ndenge aza musulman wana bakanisa aza moto ya kisi aa kisi te ye azwela kisi wana La prière est grande. Vela amona boye eleki feta bonne année. Hmm. Ndenge ozoliesa ye, ndenge ovandeli ye. Donc oh, eleki biloko nyonso okopropose ye na journée. Nde omoni wana. Mama, bon appétit. Merci. Les haricots, c'est bon. Mm. Papa, félicité. C'est bien, maman. J'ai bien préparé. Oui. Ah. Tu as oublié de me Ye pa onolamba kaka ye oto akolamba plus que toi. Merci ma chérie de cœur. Akolamba koleka yo. Hmm. Mwana nga mona boti nga mona olakisa kolamba. Biso akolia elobo ebi nalambaki yango. Jolie. Nazo expliquer tia boye. Sala boye, bakisa boye, mesure ya mayi. Obosani oyebisa papa ke yo moto olambaki yango eh? Mais c'est moi qui avais préparé ça, mais moi, on veut montrer comment on prépare. Si je te montre quelque chose, il faut moi, faut dire. Merci. Je vais dire au cola. Plus que ta maman. Mmh. Bisalela. Eye madeso na mwana bato balesaka nga yango e nga mo mpenza hmm. nayokanka se ndeni ozoloba mozolia moni lolendo ko nazolia mpe nasepesa bino lia mama lia yango monene sosi sosilanga bien nyonso mpe ezali na congélateur osilisi pesa mbongo bake kosomba masanga batya na congélateur okoki kosanga kosanga kaka hmm. atondi Ndenge ya ya mondenge lia lia mondenge o ah mondenge lia lia mondenge o ah mondenge yaka tokabola mondenge mondenge. Eh, kanda mobutu eh. Kenda na bajalelo na ye. Mboka ekoma nde na katia. Bonjour. Boni. Malamu. Oye? Ah, nayoka bino. Nzoko kiti. Nzoto ekomi bien. Kisi yana nalobaki ya komele mosusu azo ozobeteke na mokongo. Propriété privée na yo te. Sikoyo okangi ye na chambre. Mama, ye modi aza te. Yo oyebi esika ya liti. Ozosala ba chambre, ye asala ya asala ata 2 heures ata 1 heure. Hmm? Boni koyo tala eloko na yo Papa mbote. Eza normal te, eza normal te. Eza normal te. Kende na coin. Balobaka nini? Sokola soki sokola nini na mata kuna na coin. Oyo biloko oyo mokolo bayaka bitumba yo na mobali no nde obosanaka wapi? Boni ya yali bien. Mama, so na ye awa. Esopani. Boluka boyeba mpe likambo nini nayeli mama. Ati yango natuni soki esopani. Nini yango esopani papa? Oyo yo olukaki ndenge ya Oyo ebimaka wana soki tokotisi yo obimisi. Mama se bobombi ye bopesa ye bobimisa ye tokende mama. Mabeni eloko nini esilaka te? Eloko nini oyo esilaka te? Nasi na change mama. Bamemi nga deja na eglise na camarade na nga Suzy. Suzy amemi nga na eglise bapesi nga ba conseil. Nayoki na bongwani. Soko tosali nani nayoki malamu te. Nabi papa na bongwani. Eh na na isala nanu nani marche en arrière mwa moke olobi ke soko tosali nini ya kobonga. Bobombi ye bobimisa ye papa. Naza mwasi ya bobalanga na mbongo. Tubamba na koko. Modero. Ah? Nani nani gabi ojenale ojena mojege ojena moko ozomona teki yango nalobi ke eza normal te eza normal te nasi na bongo sokola mata kuna na kwe eza normal te sokola mata kuna na kwe mama kosalela biso ndenge bazoloba teke ipolete mapolete tokobombela mobali yango na likambo nini modero adiolobake aza na ndako na yo te mama modero une semaine yango oyo banda bima na ndako kaka jour oyo nakendaki eglise ye nazongi nakuti modero atikeli nga lettre ayebisi nga nanga gabriel nalingi omi nakangi mpe na mabe te mais nakei akewa soki oyebi esika azali nabongwani boyebisa ye nabongwani papa papa makambo ya kofukama ezali te naza motu modero azali wapi modero azali wapi nani poso mobimba azali na ndako naye te biso baboti mpe toyibi biloko te yo mpe mwasi ofandi poso mobimba navandi te nazoluka ye partout natamboli mingi akoluka ye okoya koluka nazoluka ye nabandaka nano epai ya baboti ya mobali yo ovandi nisema okenda koluka na hoteli okenda koluka na beteleme to na galile mapona ya awa nazalaki kokoya te nazalaki nde kokoya te nayebi kaka aza sikoyo okoki ndenge nini kuna otambolaki na beki aboni ah, boye ko olobi mpo ofongoli mbanga na ofongoli bipebu na opia te o ini semaine yango oyo modelo azomonono te okobisala otika alukela monduka modelo kuna monono modelo aza wapi na mpasi na ye wana mama motu moko apesi yo punition ya genou ezali te soki okotelema teleamoninga mama komata likolo totuni nde modelo azali wapi awa aza te eh, kosala baje te d'abord opesisi ye maladi likolo ya eloko moko ezali na singa ebimi na nsima babana mike bakomona lokola singa ya coca-cola bazonyata bazokaka zoka nini emoloide eleki mwana ngabi ngabi eh, tala ngabi ipolite gabriel eh, kende kolukela nga mwana na ngai lukela nga modelo nayebi te soki modelo aze wapi modelo awa yali te boni basambla boye moto ozalaka na mobali okanga ye lokola coffre fort na yo moto akofongola yali te Hein? Espoir na nga suki ezalaki. Espoir nini? Nayebaki kie. Biso mpe espoir na biso ezali na ndako na ye. Wana baje wana azosala. Sundi aye wana baje wana azosala. Eh, mwana na nani yango? Mwana na nani? Eh, tala nani? Eh. Tala. Gabriel, Gabriel yo za yo za muti baje. Eh, oyini. Allo Eh papa leki. Olobi? Nini? Problème? Papa soki likambo olobi kaka olobi bango na telefone. Ah, banzela mpe bon naoya. Naoya kasi. Naoya. Balenge o mama ongoya nakokoka te o kokanga motema poso eleka namona yo te o susi ekonisaka nzoto ya moto libaku na etosone Hello? Yebisa ye nga moto Allô? nakozwa yango na cabine. Ebimisi nimero te, ebimisi nimero te, ebimi masque. Ezali Masque, bakoma masque. Nazoyoka te nani Dudu Kiaku? Wana Dudu? Ndiri mwasi ma Chantal la couturière. Voix ezoyoka na bien te, ebimi namoni mpe kombo te, ebimi masque. Nayebi te voix mpe ezoyoka na lokola modelo. Eh papa boni? Tuza malamu eh na mama. Eh? Matisa voix ne yo, matisa voix ne yo, nazoyoka yo bien te. Ozobimaka entre les côtes. Intercoupé et coupé. Nini? Nigeria? Asali nini? Ye na Nigeria. Yoka mini Nigeria? Na ndenge nini? Okei mokolo nini? Eh, modelo nini bo nini na ndenge nini? Yo kotika ndako na ndenge nini? Alo? Zela zela. Okotika ndako ndenge nini? Mudelo boni boyi kodi mpona nini okoki kosala mobali te Alo? mobali yezobo boyi mpona nini ko mudelo? Eh. Otika ndako mpona Oyali na wapi? mpona makambo ya buzoba wana. Asali nini? Nigeria. Kuna na Nigeria okei kosala nini? Yo na nani kuna na Nigeria na yo nani tata te mwana te nzungu te sani te oyebi moto te. Oza na posa komona chukuma. Oza na posa komona chukuma. Olingi omona nani yango? Dino we, oza na posa komona. Te yebisa ngai olingi okoma si ya gozia to okoma ike to okoma nani? Ah? Nini? Sikoyo biloko nyonso otiki na ndako. Tala modelo. Eh, modelo otika okima mwasi, mwasi nde moto akimaka abimi atiki mobali na ndako na yo. Oza chukuma. Oza na posa omona chukuli. Oza na posa omona nini? Nani? Obengaka ye nani? Dino we, soko dini nani? Eh? Nani? Boni boye. Olobi eh, olingi omona Niki Edo soki Niki Ningi, Edo. oza na posa omona Niki Edo. Yo longwa yo mpo kende komona kokodika. Boni boye ko? Alo. Omona Ibu. Ibu. Ligbame ete na moto na yo tala tata no totie ngai na tata na yo biso mibale. Eh, tala, kotanga komona bango te, bango batangaka biso. Bango batangaka biso. Yo olingi omona nani? Boni boye Ibu. ko? Eh? Tala, nayebisi yo boye. Soki oza na posa lokola ozali na Nigeria kuna, basanzi oyo komo babenga yo Emeka. Modelo Mamadou. Modelo Emeka. Zonga mbangu, okoki kotika ndako likolo ya mwasi te. Oyoki? Mpona nini bino modelo? Kanga monoko na, kanga monoko na, kanga monoko na, nakusifela yo pamba. Boni wiko? Nini? Isewe Nigeria? Chukuma! Kaka chukuma! Ta chukuli! Ba mokolo nini bakotanga sundia? Bakotanga sundia mokolo nini? Kaka na anglais yo ayi. Hey. Tala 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 modelo akati telefone. Ba sous réserve. Oseka mama ba sous réserve oyo te naote émission ya sport awa nayoki nini wana mo wana sous réserve nakanisi susu mabobe yango pesaka ozala compliqué okendaki agence te mama doloso nayebisi nga déjà ke atindi biloko nza swede asi atindi mais kino kozwa yango naza na message na ye na nini na code ya koli yango etu atindi nga bachemise basoulier eza mpona église na changeaka chaque fois chérie naokezwa yango mercredi lelo te kuna bakomi mercredi ok c'est bon soki te avant na ya awa na ngai naleka kuna là c'est bon lelo na ofanda mingi te naza makambo ya mike mike fulakisa na ndako kobongisa babilamba na ngai etu eyo nasi nabongisi ya yo nyonso si nabongisi sala nde obala nayemba mo tofandi ndako mo mambusilokende kozonga C'est pour bientôt, mais, mais moi je ne comprends pas. Sœur Gabriel, nazomona église trop tard depuis oyeleka prière mbala moko il ne vient pas ozolendise malamu te c'est un souci. Au fait lelo mpe nabengi ye trop na téléphone mayambi nga te nabengi ye plus de trois fois. Mama yo ozali mwasi ya mosali ya nzambe baame oyo ye sika yo nde faut convaincre bango na baparole de dieu mpo achange comportement soki ozokomotikala aza éloigné akozonga susu na kati ya mokili oyebi vie na ye ndenge ebandaki koleka na foyer na ye toi tu connais très bien parce que ces derniers temps aza baproblème sérieux mobali ne amonana suite abimaka na ndako akenda suite ya bacomportement na ye dans tout ça yo fo lendisaka ye tu es fort en ça oyebi bible à partir ya makambo wana bato ebele bazopesa yo bafélicitation ebele maman karine chamba na paris azopesa yo bafélicitation ebele parce que olendisa ye na libala na ye na mobali na ye ekoma normal kotika sœur gabriel wana te ozo comprendre ekosala ye bien moi je me veux que même demain tokende otale na ndako ekosala bien pas de problème mais toutefois na kocontinue koinsiste kobenga ye lelo soki nazwi ye na oyebisa ye quand même ke lobi tokolekela ye ah vraiment amen ma soeur et ça vraiment plaisir mingi Sabrina na bien okende mpe koko na bino te baposa papa bino donc yo ofandi no kaka boye papa bino azomona te ngai natambolaka kaka nga moko eh, na sisi esika nini nga nakei te vraiment mpo na oluka papa ya bino eh? Eh! Eh, modele complexe ya kumona ibu. Eloko ye alandi. Ya kumona nini lelo? Eloko alandi. Ya kumona nini lelo? Na koko Ah, modele alandi kaka mona sukumu. Espoir asuka natikalaki nango nayebaki pa kongo na bino omoni kuna. Yaki très à l'aise. Ah. Alors Eh, Gabi. Eh, mama boni. Yokanga malamu nayebisi komeka kokatela nga telefone te Gabi. Tina zoloba no awa. Oyebi esika mobali na yali? Ah? Oko ah nayebi te mobali no ndenge tozoloba bo mobali no aze na Angelia. Quoi? Aze na kati na Angelia. Eh. Nigeria na ndenge nini mama? Donc yo ndenge oyali wana otindi mobali na mboka mosusu mboka na bangele mobali atiki yo moko na kati na ndako mobali akimi yo mpo na misala no ya mabe gabi ya solo wana mwasi nde akimaka mobali mpo mobali aza koaselele ye yo sikoyo mobali akima yo azolo mpena gabi ndenge oyali wana mpena ezosala nga mpasi na nzoka te gabi likambo nini tala lelo mwana na ngai ake kuna kuna aza na tata te mama te nzungu te esani te tasi vile monzemba mama mama yoka ngai yoka ngai nanu mama yoka ngai yoka nzambe nigeria na ndenge nini eske ngai nayebeka kokende nigeria mama akimi yo mpo na nini ntongo midi poko olingi kotika mwana nga kimia te mobali mwasi nde akimaka oyo na yo mobali akimi yo yoka soni yoka nanu ngai ngai nakopia na nigeria na nini eloko nakokimisa ye na nini bongo ozomona ngai na tata nde tozoya kwana kata ndako wana bongo yo gabi soki okozala na famille na yo tobe yo moko tokoyebana eh mama mwasi na mobali bosi basalaka eh basalaka. Sikoyo nga nakokimisa nika kosala nini tokokimisa ye ye nakobomisa ye mama eh? Ah. Mwasi azalaka lokola yo ozala azalaka lokola communion na eglise te nzoto akristo ame ata nini communion yango baliaka yango mikolo nyonso. Alo alo alo. Mabe nini nga nasali papa oyo nga nasali papa na bino eh? Ata ngai mobali te eloko moko te eh? Kaka mbetu kaka mbetu moto akokimisa ye eh? Eloni nga nasali papa na bino vraiment nasali ye nini Sabrina est-ce que osoyoka nga bamoni nga mobali mona kwe eh, naza kaka na kati ya makomi makomi kaka nde tozobomisa ngai aketi makeba Nigeria koko na bino Nigeria aotika nga na nani sikoyo nga na osala ndenge nakokaka te deja nasala te Tama mutu oloba na nga susu baoluka papa. Eloni ya mabe nasali nasali nini na bakanga nga na mobali te nasali eloko moko te eloni ya mabe onga kosala modero modero akima ngai kaka mpo naza na kati ya makomi nazaka na kati ya makomi nakokovivre te lisa mobali ngai nakokovivre ndenge nakebanda ya soki olinga mobali mosusu mobali akomesana na ngai amona tikaka mokili yango na polisi oyo na kosala te tikaka mokili yango mokili oyo te nana okipe ozo mobali so wapi okipe ngai nini naozwa nakufa nakufa natika mokili oyo nakufa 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 naolinga nga lisusu mama mama olingi osala nini mama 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 suzi mama masuzi yaka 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 gabi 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 mama batika nga moko nini Gabi. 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 Suzy. Suzy natikali nga moko. Suzy mabele nasali modero na mikufa na nga. Modero asali nini? Kopesa nga nakufa nakende. Nini? Modero akomi na Nigeria yaya. Mpona nini? Lokola papa akomi na Nigeria, yango otika nga mpe nga moko mama. Ma Suzy nayebi te. Tovanda salon na mama. Mama azotuna ngai soki oyebi soki ozokende mpo koko na bino te so ndeni. Nayoki kaka mama telefone esone. Babengi so mpo koko koko ayesi ake papa papa ke so Nigeria. Mama mama aye na cuisine awa. Mobali nyonso akozwa ngai. Nzambe moto ayebisi ngai na ya awa nakuta mama mama mama. Gabi. Mobali nayebi ke nalingaka ba 5 coups mama. Mobali nini akosupporte nga nde modero asupporte nga na ba 5 na nga ba 7 na ngai yaya. Nakende kosa mobali mosusu. Eloko yo otikela mokili. Sabrina, zela na. Bana na okimia. Bana okimia na mama mama. Gabi. Mama. Oyo yo ozweli mbeli oyo. Mama Theresia. Otika mokili. Otika mwana na yo orpheline. Nakufa na ngai. Okota na sa mabele. Nakufa. Otika Theresia ndenge wana mpo na modero ake Nigeria. Baposa na nzoto okokokanga ngo te. C'est ça. Okokango. Nani akotia akendaka Nigeria nazala mobali mosusu zi. Ndenge okomona okoka te nosala ndenge nini Gabi okomi kindoki kuka makali na ngai. Hein? Mama. Modero akei c'est vrai mais Nzambe atikali. Ya mode na ngai ya mode ya mode na ngai sona bangi na 5 heures ya mode na ngai sona bangi na 3 heures namoka na 2 heures nyonso yango wana mama nyonso ekei susi aza mpa nzambe ezalaka te olala peut-être nzambe apermettre modero akende mpo yo sikoyo oyeba nzela ya losambo mama eza fin du monde te kokende ya modero mama na ngai Bosongo ya nzoto ya yo losambo na ngai ezalaki bor losambo na ngai ezalaki bor ya modero yaya 0 heure epesaki ka prière eza kati ya makomi ezali mpe ka prière eza problème te nzambe akosimba mpe motema modero lelo azongeli yo o récupéré bor na yo eza problème te gabi na nga eza likambo te ya koecourte vie na yo ma nakende na chérie ngai ndimela ngai na prière okozwa consolation ma chérie prière kaka nde okosala ke modero azonga na rdc oyo azongela yo gabi bonga ngai elongolaka malili eyeyeye gabi etalisa Tia makolo Malili nzela ya yango oyo prière. yaya otikaka kaka boye babengi nga na Nzambe sali. adesevaka motu te acapable ya kozongisela modero na yo okolongisa nga gabi kotala kaka baposa nzoto te mama ozongisa ye akozongisela yo yebisa makolo na yo combien de jours tokenda naotala bajour yaya naotala bajour naokoka te naokoka te nzambe ye moko ayebi oyo nini akosala mpo na yo gabi Eh, zwa kimia mama zwa kimia camarade na ngai ngai moko naza te exemple mpo na yo te mama oyo nzambe asala mpo na nga, akosoka tokende ata lobi Eh, mama tokende ata lobi gabi na ngai sabrina obongama tokende yeye mo papa bino zonga papa bino lobi zonga. nga nakoya awa nakoya kozwa bino nasola yango mpe déjà na diacre mayonnaise lobi en tout cas tokoleka tokoya tokozwa bino à partir déjà ya 10 heures bozala déjà prêt Hein, ma? ebandi gabi ye gabi meka na Nasali déjà une semaine. gabi Aïe. mami Ah. nzambe na nga gabi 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 lata kimia ko mama lata kimia mama Boni. Mais papa, aza bien te. Bozobenga nga mbangu mbangu, on dirait s'il y a un problème. Eh, na kati banzela nazalaki nango na ya mbangu awa. Problème nini? Mais nalobi ye soki babengi yo mbangu soki likambo ezali Mais boyebi ke soki toza na rendez-vous na bino s'il y a un problème, boyaka na ndako puis boyaka les après-midi. Surtout toza na l'heure ya oyo mosala. eza likambo ezali baya na ndako na yo te yo ozosala makambo lokola oyebi te boye ndenge nini yamayoke tika nga moto na kosofe ye po oyo nga naza koyoka eza kolekela ngai Oyoki chauffeur na nini? kamata nano mbote kamata mbote Na bien. Mais Oh, Daddy, fanda. Daddy, fanda. Fanda. Azobima mbala moko. Fanda. Fanda yango nini? Fanda. Fanda. Oh. Chauffeur oh. Omoni ekutere kutu oyo mundele asala izikaka ebongo matoyi oyo yanga papa mwasi oyo otika na mbuka dadi baza kotungisa biso oponi mpe mwana bato na dunsa tokeyi mpe tobadi topesi mbongo tosali nyonso mwana sakoli na ye azwa mobali na ye mosusu bino moko bocree biloko na bino boki obala mwana bato ya moke bozopropose ngai naye na kisasa kotanga koluka vi na su mwasi akobala anazongela su eloko balobisala nyonso ozwa mwasi na yo aza koya na basi ya mbuka baza lokola basi na bino ya kisasa te obali yo otiki yo okei na yo ali ye azwi mobali mosusu ye ayibi ke mobali na ye eza ye. Ezali yo. En plus ndenge aza bongo aza koya kisasa ye bakanga ongo baza moseka ebongo ata aza moseka te tobalaka ye na kombi na 12 te lelo akoma na kombi 35 ans Eh, yo meri deja aza na 30 ans papa ata 35 ata 30 azala moseka moseka te aluka mobali nde mosusu nga se na bala mwasi na ngai bokotisa ngai na babetise na bino te kumemisa biso bangambo biso boye toyebi bozotala te. ekart te mwana aza bobalaki na 12 ans ah, tanga tata mokolo boye tala oza koyeba yoka nayebisa yo oyo yo oza kosala na bamikolo tokofuta bamande ya kosakana te pamba te ese tobimaki na yoyi bambuka te yo ndenge topesa bataba ntaba unene kasi nakosomba bantaba bozongisa Jamais. nalingi te Biso alobi nalingi te azokuya ebongo ozokende boye. nakeko nasani bozobengana bango eza babetise kitisa motima aza koya nalobi na bino boya na ye te soki bamande na kofuta boluka bolukile mobali mosusu na bavillage kuna pa mwa dadi dikambala nakokota na Dadi. babetise ya pampamba Dadi, sikoyo yo olingi omona yo nani nsusuki tomina nalobi na yo akoya susuki tomina no epa na nga Nga- to epa biradi nalobi na yo ko akuya mavi okele yokanga Akuya. ata olobi akuya buniko oza na soni te bozwa ye bino bobala ye Ah, bozwa ye bobala ye omona yo mpona mwana oso otindaki awa na bunene oliaki yango te boliaki te boliaki te Nga naliaka boti loso. basoso te nga naliaka loso Bino osisani mateya te osisani mateya te lelo obimaki avant oka motu mpasi yango nazonga ye ndako mpo tokomai na biso presque na fin Ah, quitte le gars nango bien na bapartenaire toyambaki wana oh, c'est bon ça s'est bien passé mais ah, namonaki euh, fille moko wana apparemment azali na problème moko sérieux donc euh, nazwi ntango kopusana pembe na ye te mpo nasolola na ye me natindaki asola na diake. te peut-être nakoyamba ye prochainement. Peut-être nakoyamba ye l'autre fois mais ça m'a ça m'a beaucoup dérangé. Oh, otelemi boye ndenge nini? Tu as un problème? Non papa, il n'y a pas de problème. Ça m'a beaucoup dérangé ya bana basi. Soki oza na omoni problème ya mwana mwasi minu ki esengo tendresse ozala na charisme te un, un pasteur sans charisme soki omoni mwana mobali aye na baproblème wana bacharisme ozobeta kara na yo na badiacre na yo mais ta problème ya mwasi mwa mwasi ozolenga lenga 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 omonaki oza na problème na moment na molimo ekitelaki yo mpo omona baproblème na ye boniko oh yo olingi na bando telema so namoni bato ya sika oyo baza koambete bino mobali na nga natema na bando sala badesordre na na porte église ata okimi nga moto ya liboma otiki nga nga moko te alain alain na moto ya liboma te olinga nde koanvute nga na mobali na nga mpo toswanaka alongolanga kuna pasteur Boniko, nga na landi yo hein? Te. Tambola kasi na avion. Lokola tozotambola kaka na sa mokili oyo, okokoka nga te Alain. Hein? Yango eza nini yango boye? Eglise mobimba, bwata na charisme ata moko te. Kobanda na yo pasteur sans charisme. Kobanda na diacre na mwasi ne sans charisme. Kobanda na nini ancien na mwasi ne sans charisme. Na ba ba berger. Yo pe mama pasteur sans charisme. Yo nde oza sans charisme. Soki bango ba na charisme te. Yo etat ozo kamba bango mutu ya train. Faut ozala na charisme. Yo mona ba pasteur mosusu te. Nde bazala ba charisme. Hein? Moninga no collègue no Jean docteur Titoko. Aza na charisme. Omoni vraiment pasteur wa charisme. Ba diacre ne charisme. Mais yo eloko otanga nini? Nakozipo mbata sans charisme na mukala yo mukala ya pasteur ya mobali na nga sans charisme. Mon juste maman nga nasali yo nini? Eh, ozolobela nga na voix moko sans charisme. Bato nyonso sans charisme. Soki okosort wapi moto akobima aza te. Moto akobima aza te. Soki mwa mwasi ozolenga lenga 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 outa wapi? Outa esika basi bazalaka te hein? Mobali yo ozala na tendresse boye te yebisa nga. Nzambe oyo oh, punition oyo oh, nini? Ça c'est punition ou quoi? Punition nini? Hein? Te nga aza punition. Okotiaka leste Nicole. Te na sepeli te na comportement na yo. Sans charisme. Oza kobetela nga lisopo nga nayoka yango elengi. So naloba mobali na nga kotalaka te. Kotalaka te. Soki yo nde moto oyaka na ba na ba nini système ya nini ya molimo na soso ya kopanza panza keba yo nde moto okende na ndako. Chérie, banda butu nazotuna yo obaki oyebisa nga na ntongo ntongo yango toza su ntongo te tokomi soki heure nini soki 15 heure yango ozoyebisa nga te qu'est-ce qui se passe problème nini oza nango okomi indifférent nasali effort mpo oyebisa nga na utilise kuna bato nakoki koutilize te kaka mpo oyebisa bango soki oza na problème oyo nga mwasi nozoyebisa te nabengi papa joakim seke na italie gindondos na paris na explike bango nao comprendre mobali na nga te achange problème nini dadi problème nini oyo nga mwasi na yo femme légitime na yo oyo ozokoka koyebisa te meme mwana aremarka yango azoyebisa nga mama ces dernier temps papa est trop triste qu'est ce qui se passe nga na répondre ye nini bon de toutes les façons ma fille tiens chambre de toutes les façons euh, fo nazala clair na mosala bazolongola bato wana boye balongoli baye balongoli yango ozo. Na comme bakomi kote na biso te, yango moni naza à l'aise te. Eh, eloko mosusu te chéri. Donc voilà, ba souci mosusu eza te chéri. Eza kaka makambo ya mosala, yango moto ezo créer nga ba Papa, soki makambo ya mosala yango, mais oza chrétien. Hein? Bible elobi na biso que nous combattons pas pour la victoire, mais nous combattons dans la victoire. Nani yango ayebi soki soki balongoli bato nyonso tu yo bakolongola yo. Yo bakolongola yo te. Nani yango alobi ke soki balongoli bato yo folongwa. Hein? Eza likambo tosimbani meda na me nga na yo. Totia yango na mabondeli. Tobandi kosambela. Loboko na Nzambe ekita. Lokola na bakomi kote na bino te bakoma te. Hein yango ekomozangisa yo kimia ozolia te ozo nini donc ata yo moko avant ozwa mosala wana ozalaka mpe na misala mosusu zongisa humeur na yo normal s'il te plaît pour l'amour du seigneur zongisa humeur na yo normal mamba mosala etraumatise yo te etraumatise yo te zongisa humeur normal pour que nzambe asala soki yo okomi kosala humeur na yo boye seke yo ozolakisa bato ke nzambe na biso aza capable ya kosala te donc bakolongola yo mpe mosala yo moko deja omiyebeli ke bakolongola mosala yo mono balongoli yo te pourquoi ozo désespéré nalobi te balongola ya chéri mais nde bazolongola bato comprendre ngai bebe ntango ozoli basuku ça fait très mal napema moke chéri s'il te plaît pesa sor na opa nzambe ye moko asala yo okomi okomi komi bonso obeli oyo so ofandi na ndako biso tosuka grâce a mwana na yo ozali nzambe nzambe ya ntango Frère Suzy, nga na faut tosolola, il faut tosolola. Faut tosolola makambo ebele. Koningisa motu te, oyo naoloba kati nango oyebi yango. Sœur Suzy, yo oyebi te yo oyebi oyo eza kati ya motema na ngai mais ozolinga kaka nabimisa mpo nabima kaka moto mabe mama eza nango eloko ya mabe te ye nde kaka kosolola na paster po boye vraiment liboso ya mobali abima Prenez place. Te abima na lingi te. Marata. Eh, ozo bayenga. Prenez place maman. Mobali nango bayenga. Vanda. Vanda. Nani, euh, frère, protocole. Mais bon, ça la musala nde. Te, comme ça qu'il faut travailler. Elateli nini oyo? Elateli nini oyo? Nyonso. Nalobi. Nalobi. Eh, naza liboma te. Pasteur Konde son éminence. Tango ayambaka basi ayambaka bana basi modèle oyo. Te yebisanga modèle oyo. Gabriel Fanda. Oh, Fanda pasteur alobi sans charisme. À partir d'aujourd'hui, nga mona komi protocole ya mobali. Pona eh oui, nga na telemi awa asolola nga na telemi. Naza na problème ta solola. Po makambo ba osola na ye nga na koyeba parce que naza mwasi na ya ta. Problème spirituel tali ye na Nzambe. Puis awa naza pasteur. Oza na temps toi ko déranger nga tango nazo yamba bato na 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 église. C'est pas bien si tu as un problème tu m'attends à la maison. Awa te. OK. Nga na problème te. Accoutrement nga na lata balingi te mais tala se susi ndenge te nalata te nazozongela omoni nde naza bowumela te nazozongela teni na nga bakolata nga olingi nde nalata mamelo kasi yo mpe bima kuna ti nazobima na nga mama papa nga aza oh, sans charisme limbisa limbisa na nyonso eleki tokobondela Dieu tout puissant natiki moment oyo totanga yo. Nyonso tokosolola awa ezala mpo na lokumu mpe gloire na yo. Na nkombo na Yesu azali Nkolo mpe Mobikisi na biso, yango tolobi amen. Merci. Yo oza sœur oyo nalinga makasi koleka sœur Suzy. Oyoki yango? Eh, yo landelaka moke moke oke otiki papier mouchoir moke moke olandelaka eloko nini bazosola toyokani Mama bongisi elamba ovandi liboso ya mopaster mopende ezomonana papa donc nayebi te papa ngai mobali na ngai nakanga na mobali te nayebi ekobo te nayebi mpe nayebi nayebi te nde bazalaka toza banda naza kokola nayebi te nde bazalaka toza mobali mosusu ozobima na mobali mosusu Maman. Bisa sœur, continue. nayebi vi wana te nayebi yango te banda kokola na nga papa nga problème na nga eza kaka eza kaka nalingaka nde nzoto makasi ah bon? nalingaka nde so naza na motu nana mobali mobali asentir ke naza na ye c'est vrai nalinga eh, mabe na nga yango wana nalinga heure eh, nyonso tuna mobali na nga paste excuse nga tosalaka salaka salaka pamba pamba eh, donc naobombelo te yo oza loka docteur nga naza malade ya pasteur naobombela yo te non non zala l'aise t'inquiète naobombela yo te funa yebisa yo nyonso pasteur naosouffrir bobondela mpo na nga mobali na nazonga pasteur soki mobali akimi yo parce que akimi nga kaka mpo nalingaka nzoto pasteur eloko mosusu te nasali mabe te nayo so verité na nkoso te nzambe aoyoka ngai kaka mpo na nzoto ndenge omoni nga awa tokola naza moto moko ya lokumu nalingaka minene naosakaka basambla bato bamona lokola naosabasaba mais je souffre moto ayebi kaka eza sersus pasteur bondela mpo na ngai parceke mobali na ngai aza nzambe atoshe motema zonga nazokoka te pasteur nalingaka kozala na mobali nazalaka na mobali na ngai tozalaka zalaka zalaka toza na kati ya kanape toza na yo toza na mbeto toza na yo toza na toilette toza na yo ngai mona tikali na ndako monene na osouffrir pasteur pasteur na osouffrir Ma soeur, mokili eza compliqué. C'est pour cela Nzambe asalaki ebale ezalaka tout droit te. Eza toujours ya kotenga. Il y a bato mosusu na mokili oyo bazosouffrir na bolingo. Baomona mpasi. Baoluka mwasi azala attaché na ye. Bakozwa te. Mais il y a bato mosusu bazwi chance ya kozwa mwasi aza pembeni na ye mais azokima. Voilà mokili eza compliqué, très compliqué. Naza na moko isole ndako monene pasi mobali na nga zonga. Ah, moto ayali te eh? Nga nakokana na wana tshina. Eh? Bamoseka. Bonsoir maman. Obofai loka soda azodilisa salele na ka bolanda loka na ka kokolo wana kobenga présent présent na ndako na nani mpenza bino bovandi awa eh? Eh, bino bien. Therese mpenza otie no ba l'aise ovandi na yo salle d'attente ti botilisaki bigbama na prière oyebisi ye tata ni atie prière soko pesa mama ata yo moko. Mama Oseka. Boni papa Modero abengi te. Oyo totuna nani? Modero boki. Mama na yo. Akufa? Tata no. Ate na bomoi. Nini yango eloko nini moto osala mpenza ofandi na salon na bato boye na mwana na nani na moseka oh, tala soki nazoloba kolobaka te nani komawa nani nazomona bino te ndenge botie wana nazomona bino te akanga monoko na yo nabala yo na mbongo nga natia masanga na moto naye kobala mama na yango oza kindoki mama mama bato bati bapriere na bango zoko tia bango tema makasi impoli makasi mama touti deja koatake diable kuna na priere touti akotika biso kimia te akobumisa biso mpe na lolenge oyo Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Nakopele yo yo oyina pele yo oyina pele yo nakobanda na Merci maman, maman merci toyoki. Maman kanisa maman pasteur auti nakosangisa bimisa biloko ya liawa mwana ngai alia mwana ngai alia yo nasi na modili yo lokola nasi mama na yo okende na famille ya mama na yo yebisaka na pese kasi kende na nini nakoyeba yo tenesika notokutana palapala yo nakutana pa longola nabeti na biso famille na ye basupporte sika ye baaya mponi basupporte sika ndeoregrete Wakasongo wa mulunda mwana kosetango beno lukonda ikaba luzibulo matungu eh? loba kabila bi bakwenu na bayambaka na bona muna musasu wasiaka myakato idiye bakwefundila abenu kuhata lusema fumbo kwe ulosala kuhata lusema fumbo kwe itsatsa kebeba bunekebeba lusema fumbo kwe itsatsa kebeba bunekebeba lusema fumbo kwe sema fumbo luwa Oui. Bonjour papa. Bonjour maman. Eh, vous savez, ça surprise, hein? Papa les. Eh? Boni. Bien, boni bien. Madame papa, vous esika. Toza bien. Bino pe kimi ezali. Eh, toza na kimi mama. Eh, eh. Ah, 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 ah. surprise vraiment. Oh, Joe, t'as pas vu les pépés? Oh, on va faire un bisou. Okay. Eh Nzambe esikali moke khokwa bale. Akoli Boni, bien. Ok, Christian. Tu vas partir à l'école, je veux dire, je sais pas. Leo batangi te ye mwana français. Mwana français na ye Britalie mpo okanga maluba eza pasi eh. Moyen te. Boni bino awa? Oui papa, kimi eza nango toza très bien. Bon yerani. Dadi auti kobima ake kotala camarade na ye moko auti Luanda eh, Boss Olavio Mukusa Talo mobali ya Florette Mayele. Eh, nde ake otala ye comme Florette atindi biloko moko boye kuna nde abi akoma nao wana bakutana pe azwa yango. Biso pe toza bien toyaki penza epa na bino mais avant toya awa nde toleki na frat esika Osumani ye asala agence na ye ba koma Osumani fret donc ba fretaka mbongo ba coris ewutaka Rwanda nde tokomaki kuna tozwa ba coris moko batindelaki biso mais ekomi nanu te Nde yango toye mais mingi penza toyiri eza makambu il fallait tosolola na Dary mais neti Dary aza te yo muasi na ye tokoki kosolola pe na yo problème eza nini maman ngai muana na ngai ya muasi azalaka atikala na mboka kombo na ye Bellevue aye koya Kinshasa tomoni ngai na ya Bilari toza biso na biso mibali na yo moko oyebi matalite ya ba villageoise ndenge ezalaka. Abotika ko na miso ba supporters na nde banza na obeto pete pe na bimi tango Juliette atuni nga na bi na uto bete na uto bete na maboko mololo ndenge baosala yo Kaisala ya liawa te ah oui kaisala ya liawa te eloko nini yango okolela santima nini yango eh. nakiti kakwa azongi na terrain o mabele na ye eza lokola abimi na ezipeti papa akomona ah, naye nde korekipere bapla ya papa amoni ndenge badia baye kosala réunion awa mpo babima nyonso mwana nga asalela moto te ah. kasi libala ekufi nango te Koko tika biloko wana tokei tokei poso oza awa bakoswani eza kaka tokei tovanda ata libanda libanda koko tovanda ata na veranda kasi Ça va? C'est c'est le fait. te mambo osalaka hein na yo kosoma Sikoyo problème nini ngai na ye bilali toza mibali mibali ye aza mwana mwasi heure mosusu makambo mosusu aza na retard ya koyeba yango yango biso tomonaki na ye bilali Tuya ko proposer yo na mobali na yo Daddy que mwana wana en attendant azala nanu epa na bino comme ça yo tellement oza mwasi obanda kolakisa ye ba biloko oyo mosusu oyo ye ayebi nanu te yango tolingaki to proposer bino tuye totika te mais to proposer bino proposition. Eh mama. Papa. Eloba leki na nga maviokele eh moni ndaku tozali ezali chambre moko Soki tozwaki makanisi toya na mwana wana, oyebi basi balalaka malamu te. Akolala na salon, biso ba tata tobimaka na ndaku na chambre tomonaka nzoto ya mwana ekosala bien te. Yango wana omoni te tozwaki makanisi non, lokola Daddy aza na ba chambre mibale, mwana oyo ya Daddy aza na chambre na ye mobimba, baleli kozala na ye baza kolala esika moko pamba te biso pe totikala lokola tolalaka biso mibale tozalaka biso mibale et puis Totali pe nga musala esila ye pe maviokele epai ebanda kokende ba coup de main na ye eza kosimba lisusu te alors totalaki muana azala na ndaku na ba pasi ya kolia nzala wana nani akolinga akipe ye muana muasi alingaka mafuta kopakola ba nini ba nini e biso ba tata mbongo eza te yango wana omoni tozuaki mua likanisi wana Yaya donne moi le telephone. Yango wana omoni toyokanaki na ye leki aya awa Pamba te yo oza dejà mama oyo mukolo, yo nde mutu olende ko diriger ye po pa azala malamu. Po kisasa oyo soki Wana Daddy mutu abengi? Eh ye mutu azo benga. Daddy abengaka na nzembo hein. Na mosusu ekoti. Allo Allo cherie Oui ça va Ah bomonani hein Eh nga pe toza na ba papa awa na ndaku Ah. Ok, nakopesa yo kaka compte rendu soki oye kasi. Bisous. Prends, remets. Abi azwi nzela mosusu awuti place akendaki wana. Mm, azwi nzela mosusu ake kota ville. Merci papa, nayoki nde bolobi. Eh, kotala nga na Daddy toza dja mutu moko. Donc oyo nga nakoki kondima yango ye akondima, oyo nga nakoboya yango ye akoboya. Je ne trouve pas du mal. Namoni que eza nango mabe te. Soki mwana aza ne kaka mwana malamu, ayebi na ye ndenge ya kovanda na batu, en tout cas tovanda na biso bien. Lokola asi akoli eh papa. Eh lokola asi akoli dejà tovanda na biso bien ndaku eza munene heure moko ezalaka olingi o deplacer boye moyen obima eza te po otika mwana na nani mais lokola eh aza na ye dja grande fille c'est bon aya na ye tovanda na biso nga kutu nasepeli nakomaki ko koluka mutu navanda na ye po nayebisa ye meme daddy ke nasi nabaye kovanda nga moko boye. Merci oyo tozalaki nango kaka toloba yango wana mais Wana mama ya lobi. Ata lobi mais mama problème toza nango mwa moke na ndako eza provision esilaki. Esili eh papa. Eh. Bon tosala boye papa nazolukela bino kaka transport lobi soki daddy aye lobi nga moko Nakotinda meme la fille soki aye ou bien natindi moto aye atikela bino. Merci mama. Nayambi bino papa natuni ata te bokomela nini. Problème te sangisa nyonso nakomela na transport. Kokauka. Loba na Eza très sérieux, très sérieux. Très très sérieux. Donc ba bandeko ya papa oyo babalelanga mwasi balobi mwasi po aya na kisasa bazo koinsiste oyo ya mboka oui oyo babala na 12 ans et ange alors hey, mon cher mon cher tala oza mobali tu dois prendre tes responsabilités au sérieux okobebisa foyer na yo pour rien mon cher oboma foyer tala ange ndenge azalaka tala gentillesse ya ange et puis a apprendre que yo babaleli yo mwasi mwasi yango azoya mon frère okoluka basolution mosusu ndenge babara badeside aya non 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 yo succès kala mboka kuna ozwi mbongo olukele ndako kuna mapango eza nango moins cher okojetele parcelle moko avanda nde kuna tala un jour soki ange ayoki yango nayebi na biso na serge toyebi te naomona yo moko d'abord tala tala nde ange azala dès le premier temps nakobimisa nanu mwana mama leki oh, dadi dadi dès le premier temps vouloir ou pas ah, mais toi aussi oza mwana mwasi yebisa mobali na yo oyebisa ye loba na ye dadi makambo tosala eza bien te eza problème te Oh. Oh. Bo encourager boye te. Christian vie, oza mwasi. Non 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 non. Ba memelo mbanda na ndaku. Mon cher, mon cher, prends tes responsabilités. Zua mwana mwasi wana vandisa ye na mboka. Tinda bango mbongo, yebisa bango bavandisa ye nanu na mboka. Yo baboyi babi faya. Oh, Daddy. Daddy, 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 c'est simple. C'est simple. Non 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 non. Baza ba parents, c'est simple. Soyez, enfin, c'est pas ata tata mwasi mo ata pa koko na papa leki ou papa bilali ou ovandisi kuna afandi pa parent akoma na ndako te. Bon, papa, on y va. Tous comme ça, on sujet te tokei. Oui, un sujet. un peu. Daddy, viens un peu. eza makambo eza sérieux tokosolola ngo na balabala te te tootambola makambo eza légère dadi eza légère omona ngo lelo légère mais lobi ekoya danger hein. Ah, oyo tolobaki te hein? Makanisi eleki nakomi kokoma na suka eh, kanisa mwa moke talanga na bukwa ba souvenir nayebi vi wana te Nayebi yango te banda kokola na nga papa. Nga problème na nga eza kaka eza kaka nalingaka nde nzoto makasi. Ah bon? Nalingaka nde soki naza na motu na nga mobali mobali asentir ke naza na ye. C'est vrai? Nalinga eh, mabe na nga kaka yango wana nalinga heure nyonso tuna mobali na nga pasteur excusez moi tosalaka salaka salaka pamba pamba. Eh, donc nakobombelo te yo oza oza loka docteur nga naza malade ya pasteur nakobombela yo te non non zala l'aise t'inquiète. Nakobombela yo te, fo nayebisa yo nyonso. Pasteur, nao souffrir. Pasteur, bobondela mpo na nga mobali na nazonga pasteur. Soki mobali akimi yo parce que akimi nga kaka mpo nalingaka nzoto pasteur, eloko mosusu te, nasali mabe te, nayo so verite. Na nkoso te Nzambe aoyoka ngai. Makanisi eleki nakomi kokoma na suka eh, kanisa mwa moke talanga na bukwa ba souvenir yokokutanga na mwa misala ya moke. Namona basali na Nzambe te apporte Charlie Mubiala soki atelemi azoteya osanti oui mosali na Nzambe ye wana elate koteya nanu na chair ametika en tout cas pesa na charisme ye ata mwasi yango ozotakata ndenge nini soki oye vers ye stop etake mosali na Nzambe me bato misusu ka boto boto te obimisa na okopema te oyo eza kati ya motema na yo nayebi finga nga ndenge omesaka kofinga nga tonga nga ndenge omesaka kotonga nga oyo ozoloba na motema te oyoba na nga nazomimona so nga naza nani nga nde nasukisi basi nakota na kati ya motema mutu nakoti mpe na cree na cree na découvrir mpe eloko eza na kati oyo ye abongisi mpo aloba na nga. Ebakata, il faut pas na vie ozala lokola perroquet. Nani perroquet? Yo. Yo nde moto ya perroquet. Yo nde oza perroquet. Soki omoni basi na église okomi perroquet yo nde. Yo moto yo moto okomisi nga ntina niveau wana te. Soki namoni basi nakoma perroquet eza mabe te. Soki nakomi perroquet eza mabe te. À cause de qui? Na biso lelo hein? Hein? J'en ai assez. Eloko nyonso tout ezalaka na ebandeli mpe na suka nango. Ouais, je savais. Moni Jésus, Jésus ayaki, akufaki, mpe azongaki likolo. Nga na Jésus te. OK. Okoma comprendre nga na Jésus. D'accord, je vais te dire ceci. Basakanaka na Jésus te. Je vais te dire Oza ceci. fimbo ya Jésus. Je vais te dire ceci. Naobanda ko maudire d'abord le jour oyo nga namonaki yo, ça c'est un. Dede, je te vomis na sanzi yo ebakata. Ok? Plus jamais que mwasi mobimba oyebi ndenge oza. Ok? Sans tendresse. Na mbetu koloba te. Te na memo na mokongo. Mpo nalakisa yo ke na tendresse. Mal à l'aise. Impoli. Impoli yo moko. Même basala Nzambe te, même ba collègues na ngai. Nakobanga Même bango na l'église. Tu te Nakobanga bango respectes na pas. Oza oza digne te ozala ma pasteur. Ya solo. Ok? Je retire nkombo wana bapesi oyo ya ma pasteur aujourd'hui. Nga mpe na retire nkombo ya pasteur. Tala pasteur mobimba. Mama na ngai ye. Yo na baye. Obaye nga? Oui. Ah nayebaki te. Nayebisaki oke nakotaki na kati no. Obaye nga? Mpo na mwana mwasi wana namonaki bino na ye na biro. Ok. Yo kasi ye nde aleki nga. Pour votre Aleki nga na information. nini? Pour votre Aleki nga na information. nini? Ye nde nazobala. Ah bon? Ok, ye nde azo remplacer. Sia. Pour votre information. Wo! Soni te. Etula mobali. Soni Nga na te, sonya nini? Nga nakozala na sonya nini? Soni ekomosala. Kindumba nasalaka te, eloko te nasalaka. Yo nde wa pasteur ya kindumba, pasteur ya molokuta. Yo nakosambwisa yo. Zela etikeka na ya na liboso kuna. Nalobela bandimi na bato ya balabala. Osambwisa église nyonso bayebi comportement na yo. Comportement nini? Lokola diaka yela ko Nazalaki basi. sage. Nazalaki Diaka sage. yela ko basi. Nazalaki sage. Diaka yela ko basi. Ah yaya. Tika. Tika eloko te. Nalembi. Eh, eloko te. Eloko te yo olakisa nga nini? Olakisa nga ke yo ya mobali? Te yebisa nga. Soki yo olembi nga pe nalembi te. Barto moninga nako regrette oyo te na eloko moko te. Ok? Na motema na nga oloni eloko te. À part buzoba. Ok? Mwana mwana te. Eloko eloko te na regrette oyo na nini? Na eloko te. Lozokende lokola mungwa nde ekendaka na nzungu. Ok? Nga nako regrette mpe na eloko te Alain. Zwa. Nyonso olingi ozwa zwa. Naza na ntina oregrete na eloko moko te, soki te ekoki naokende malembe. Yo nde moto oregrete ngai, yo nde moto oregrete ngai, nayaka kofukamela yo, yo moto okoma kofukamela ngai lokola Nzambe. Yo, pa, yo papa pasteur soit disant mosali na Nzambe azofukamela mwasi mpo na ekobo afuka ko fukamela nzambeatikanga makelele naza kuna te milimo na mbindo oza nango yo nde mawa ngai nasuki eloo te ngai na osuka na nini ngai na osuka na nini eh, bota mobali azoba oyo paster ya kizengi sans charisme si ata pata na ata kuna eh, zwi eloko yo yokanisi na kati ya ndako oyo Ale yo obimisa nga bongo. Papa toko samba communauté de bien. Tu te trompes, na osenga divorce. Tozo divorcer nga na yo. Oui, ma fou, ma tête. Nazo kende osenga divorce. Luka avocat nonga pe na luka avocat. Eh, On va divorcer. nandimi yango te bino bapaster ya lelo bokoma kodivorce te bovai na basi ti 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 apres odivorce lokola nzambe asi atomboli yo na nsima na nga na benediction na nga na oyo ngai chance na nga yo to tolingana so nazalaki mwasi ya libale ntango wana tolinganaki ekosimaka te kosimaka te na kopasolo bilamba kome kosimba nga te eh, yo mpe ale ale va te faire foot va te chier Wakasongo wa mulunda mwana kosetango beno lukonda ikaba luzibulo matungu eh? loba kabila biba kwenu na bayambaka na bona msasi wa siaka myakato idiye bakwefundila abenu kuhata lusema fumbo kwe ulosala kuhata lusema fumbo kwe tsatsa kebeba mulekebe mama Ukuta. Tata simba ko. Eh. Eh mame. Eh. Malembe. Ah. Oh. Papa. Maman. Bonjour. Bonjour. Bonjour ma belle. Fais-moi bisou. Fais-moi bisou, ma belle. Hmm, pesanga te. Oh. Te mama comprendre ye. Ah, nga lingi yo mingi te. Yango ala kasi omoni lokola C'est joli hein. Kombo ya joli te, kombo ya belle fille. Nalobi eza kitoko. Tokota na ndako ko papa. Ndenge kutu nabima. Te, Viens ma belle. Yaka. Tokende ndako. Jo. Jolie. Kota kota. Yaka yaka. Eh, azobanga malili. Bon, biloko na mbuka bozwa yango pembeni ya mai. Eh. Kota. Yaka yo. Yaka. Kota te. Kota kota eza ndako na yo ya ya dami. Ukuta, Jo Viens, viens voir Tantine. Viens voir, viens voir. Vanda. Voilà. Viens dire bonjour à, pa, à Pépé. Bonjour. Bonjour, ça va Comment va l'école Oh, je... Moi, j'ai des balles. Koulou, ça veut dire français. Viens faire bisous à Tantine. Tu vas commencer à dormir avec elle dans ta chambre. yebisa ye mpe baliaka ata shani moko papa obelisi nkombo nani belle vie belle vie tata omoni kuna na mboka biso tosalaka azalaki na wana azalaka na ye meta mpinga wana awaki na mpudu yaka ndaka koluka na mama na bango mama oyangani nga mama yangani nga akokana na ye meta mpo aza pembe bakokana mpo meta aza mwa pimbi meta alubaka na mama na bango mama oyangani nga ye jolie ye jolie c'est tantine Belle vie. Belle vie. Tantine belle vie. Dis tantine belle vie. Tantine belle vie. Oza na kombo kitoko, hein? Kitoko ma belle. Eh. Ndenge ni papa, nzela eleki malamu, hein? Nzela eleki malamu. Mai, Jo, amène de l'eau pour tantine. Amène de l'eau. Mama awa balima volume wana. Ok, télécommande ya ya télé eza troqué wana. Ah. Ok. Oyo nde dovweli we. Oyo Joeli atalaka tele malembe te. En tout cas mama Dali aza pe kaka te. Te abimi. Ye oyo azali ake mosala. Ata yamba ndimo. Ake mosala. Samba abimi te Yaya. Kabuliani. Au lieu de mettre dans les carafes, tu viens avec le verre. Hein? Ma belle, yaka. Wana ya bana mibali mais so baza na bango na banimero ya mike ekipaa te. Nalatelaka awa. Nalatelaka awa. Ezala ba sac. Omoni bilamba nayelaki yo? Nasombaki yango awa. Bonjour. Bebe, yoko pona, zala à l'aise. Hein? Omoni ba pantalon nyonso wana o appréciaki wana. Nasombaki yango awa. Donc, omoni biloko à la mode. Yayamba cliente. Lakisa ye mwa ba choix na ye eh, ba biloko ba Omoni na pardon kombo nani o? Glody. Glody Bukasa. Glody Bukasa. Eza ba t-shirt. Bapusa short, chemise. Baza baza oyo. Omoni? Nga ninga mingi Ba short. pona na ninga mingi ka ba ba short pona ba. Bevitano kuna kota ba fille. Hein? Ba short oyo ya ba longue oyo. Ya ba Oyo na lati yango pamba na ketch. Eh, ya pamba na ketch. Omoni casquette no oyo nasombelaki yo. Nazwaki yango mpe awa omoni. Couleur wana esalo bien. Na ba sac. Yaya. Ya Ange na osala choix te. Ya Ange nazwa combien de nazwa ndenge nini? Yaya yo pona kote nyonso kosuka osuki. Yo pona kaka. Regarde. Ya Ange ta oyo, ta oyo. Mama ye. Oyo eza mwa foulard nazwa eh. Siko tala na saki. Wow. Ah. Zela tala. Mais kozwaka ba short na ba short te, ça mélange te bébé. Hein? Tenisi ensemble. Hein? Na mwa ba malili. Ouais. Zwa choix na yo bébé. Zwa choix na yo vraiment. Oyo ozo apprécier. Ezaka ba likolo ya pamba. Glody, eh wana kangi kombo mbala moko eh. Ah ma C17 bola nde baoboma biso. Papa kiti ya biso mpe saki ya na pembe ya bleu blanc oyo ya Versace. Ebongo ba ketch etali de. Tala sikoyo ba basket. Tala oyo. Bebe. Nga 38 ya Ange. Oyo ekokanga. Eh, oluli liamba moko. Tala. Oyo apesa nga numéro 38. Te oyo azala nango. Pesa nga na sac ya bleu wana. Pesa nga sac ya bleu. Eh, pesa nga oyo. Saki nde oyo ya bleu. Kitoko makasi. Ii namoni oyo na retard. Waouh, ekena ketch. Tala. Osala nini? Osalanga deja facture yaya. Totalité nini? Bible elobi soki moto masumu abongwani ezalaka feti monene na lola. Tokoluka toperdaka bandimi. Et surtout bato bazoya sika na, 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 na lingomba eza bien te. Parce que sero azalaki na problème oyo ayaki awa azalaki na problème makasi. Nazomona na kilti te, nazomona ye lisusu te. Il faut suivi ezalaka, il faut oyebisa ba intercesseur. Bato ya bongo il faut osala bango suivi, koyeba ye awuti wapi, aza nani mpe azoluka nini. Biso toza eza eza neti malade aye na hôpital, api bosundoli ye boye ake na malade na ye. C'est pas c'est pas bien. To basala Nzambe, il faut tosalaka suivi na bandimi na biso nyonso tout. Eza hasard te Nzambe apermetaki atia lokome awa. Lokola Nzambe apermetaki atia lokole awa, c'est que biso faut tosala suivi, toyeba état d'âme na ye, toyeba qu'est-ce que se passe na vie na ye. Yango nazosenga en tant qu'ancien, il faut olukela ngai ye. Sala effort na na besoin mona mwa mwasi wana awa tolandela spirituellement. Merci pasteur. Awa na kati ya église tozalaka mpe na équipe de suivi. Voilà. Bazwaka mpe baadresse nyonso na banimero ya telefone ya bandimi soki baye kokota. Sœur wana nayebi ye, komoni sœur Gabriel. Mais équipe de suivi pasteur bakomi na bolelu suite mpe ya comportement ya mama pasteur awa na église ezosala bien te. Mais sœur Gabriel moto akolandela ye mingi ezali sœur Suzy. Ngai nakozwa na sœur Suzy aluka ye aya po tosolo. Tobandi koperdre bandimi moko moko na comportement mama pasteur. Toki na sœur mosusu awa akomi kosambela biso, hein, Pierrette Matubanzila azalaki awa mais azwa lisusu te, asololaki na nga suite ya comportement ya mama pasteur. Donc côté no tobandi koperdre mwa bandimi moke moke moke, faut tosala mpena makasi makambo na esila na kati ya église oyo. Mais lokola opesi nga mission naluka sœur Gabriel, nakokutana na sœur Suzy, tokosolola na ye mpo sœur Gabriel azonga na église. Ok, nazoluka ba stratégie mosusu ya kosala. Tosala même campagne, campagne maison à maison, mpona tomeka mpe korécupérer quand même bandimi. En tout cas nayebi te soki Nzambe azoteyanga nini mpona mama pasteur, mais je sais que Nzambe aza juste, atikanga boye te. Mabe nga so nasalaki mabe, nasalaki mabe moko te, mais Nzambe azali ye nde nde asalaka justice, ye nde akosokipe na ye un jour. Namoni pasteur nga naboyaki yo oyo agir na place Nzambe. Totikela Nzambe mokumba wana. Nzambe ayebi. Des fois permettre yango mosusu. Ntango azo permettre yango, azotala likambo nini ekoya. Ayebi ye moko. Totika Nzambe nyonso. Bafinaki nga butu oyo bien te, etala livimbi. Banani bafinaki? Yo so moto alobi kaka likambo obi dernier mot tozwanga problème epo akuma papa oki overifie numero mwasi na ayambi obomisi ngai mwasi na ayambi akanisi mwasi mosusu abengi ye ekomi mpona bamipesa baexplication ebelebele mpona bazwa na yo ezanga ti yo mo olobi bien ke bafinaki nga buto bien te question kaka natuni ke nani afinaki ekomi zuwa hein oh. Fana yamba telefone na soki mwasi afumu papa yamba telefone na ye te wana ya problème na bango me nga na yo toza moko na oyamba ozolanga eloko omela Bellevue Bellevue naza leki tozali na kati ya ndako omokona ntina ndeko no problème ya ti ah Bellevue mambo ogumbama gumbama oyo naopekisa wango a toza na ville a toza na mboka te mambo ogumbama ya badodokolo wana tika yango kuna na mboka so nabengi yo ndima kaka signe ya respect bali soki soki kogumbama boye nde eza signe ya respect moto mosusu mpo akogumbamela yo na orespecte yo te mais yo orespecta yanga déjà wana ekoki nazoboya nde eloko wana hein oh tala na nini na frigo hein bamasanga mo boye ya dali ayaki nango eza kuna yela biso yango tomela ozwi mpe yo moyo ovanda tovanda okanga bakanga na ndako kuna osala bebe monene mwasi kitoko sheri oza koloba nini ah de mamisu naoloba yo oza noa te olingi bavoyage ya esprit nazo calculaki nakende Gabon kotala match. Parce que biso okendaki déjà te ozwi no visa te bazala kopesa yango kuna na faux prix. Non, nangi nakende mpena nde na makanisi ezalaki na match. Bato ebele bautisi na bango kutu baparci parla baketala match. Ye makonko na limicho aza kuna. Bongo mizweli te. Ya ovanda kasi. Ma belle, ma belle vie. Nga mpe nalakaki telefone chérie oyebi ke eti sikoyo oluka ndenge okobengela ngai yaya zala longola sime eh, naopesa telefone naolongola sime eh, eh, naolongola basime d'ailleurs telefone oyo mpe te moto osombela ye ngai didi makonko moto atindela ye ngai ya na ngai na paris d'ailleurs yo moto osombela ngai ata telefone te ka nasengaka nasenga bandeko na ngai batindela yango ozalaka na bandeko na poto naozela ku mosusu susu e yadiki ngombe ngombe atindela ngai mpe telefone na suisse bebe ma belle chérie semeki na ngai moko nalingi mingi napesi telefone ya cher moko fais moi bisou je t'aime nsima yango ya etika libanda gute te gute osepelisa ngai alobi amelaka te kokotakota boye nini yango tika na semeki na ye alobi amelaka te kende mpe pa biso kuna keluka basemeki na yo zelanga mona lukuleji alobi akomela omela tabso na semeki na ye oboya kwa na zoologie moto abe komela te omelise na makasi nakomelisa ye ti akomela sucre mingi na nzoto malade kolanda ya na yo te omoni trop de sucre malade bebe melanga na yo so ozomela mwa bololo elongolo mwa maladi na nzoto amikata moke te aomonana ye te obangaka ye abeto ebongo nini epuis oyo nga nalobi yango wana nde naza boye asala nini tata yo mpe omeli masanga L'église a pour disparaître, qu'est-ce qui se passe, ma soeur banégligea nzambe te nzambe faut koyekama c'est une grâce nanga yamba yo okenda mwana te pourquoi te papa mwa kolukaluka kaka koluka koyeba kaka bokuti ye deja bofandi ne bana ebele akende kaka boye bobongisi te papa c'est très difficile naza na numero na ye te nasengi bacamarade na numero bapimeli nga nasengi mama ye bapimeli nga donc aa na nigeria nayebi moto mpe nayebi moto na nigeria te nayebi mpe moto na kotinda te alukela nga numero na ye bon Ce sont les problèmes qui arrivent, donc euh, nzambe ye moko ayebi le pourquoi, parce qu'il aza maître ya temps mpe ya circonstance. Euh, nyonso ekomelaka biso na vie faut okumisa toujours nzambe ye moko apermetaka biloko mosusu ekomela biso mpona gloire na ye mm. Donc euh, nga na yo toza presque na même cas mm. nzambe kaka vraiment olati bien. Bien. Merci, pasteur. La coiffure, ça. Merci beaucoup. Mais, euh, limbisa, hein? Il faut la bien, okangi ba bouton. Oza bien, oza da mwasi. Obomba yango, tala kaka. Euh, nzoto ya mwasi eza eza corps ya molimo santu. Il faut ezala bien garder mpona molongani na ye. Hein? Parce que je ne sais pas soki odéranger yo, je peux t'inviter chez moi un jour. Chez vous? Oui, je suis seul, tu peux venir. Pas de problème, pasteur. Wana eza te pasteur. Monopekauki maloba esili na ye tomibomba na yo yo lizibama ya bomoi kolobondela na tata mokili otinanga nazokoka lisusu te nasengi yo. Bolamu eleki ebele. Nini okuti awa otala mbeto ya dadi kosala suki tika nano ya dadi tika nano nini yango. Oyo mwasi nini ozokumisa eza aoyala ye te. Kasi ozotala no mbeto tete tata yo moko so okuti boye ocomprendre ke nini. Eloko eza te, aoyala ye te, ocomprendre. Ocomprendre ke ya dadi tika nano, tika te, tika te. Nzanga mosusu libanda. Libanda nini? Tika na mbeto kobe yokaka mpe mbala moko te. Nasotanda nabongisa mbeto te, pardon, mbeto Eza gentil, eza gentil. Yoka mbanga mpo ya dadi, tika nano awa te. Po wapi kasi ekipaka te, yango eza neti pongi ekipaka esika te. Okangi porte. Na ebandeli moninga, Nzambe asalaki lola, ayi kosala mokili, asali mbisi na mai.